Tusamba. Ensambu za mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa siditu, ye utwadia mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yele mvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko. Mikanda na ye ya suka toyokaki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Oyo ezali lingomba ya Tata Molimo Santu. Tozali bana mapamboli. Nani ayebaki yango? Nkolo Yesu ntango ayaki na mokili, ye moko alobaki, ngai nakei, mosusu akoya, bamokili bakoyeba ye te. Pamba te loposo mwindo, loposo ya pamba eniokwami, emoni pasi. Yango ye atindaki Tata Molimo Santu ayaki kolongola biso na bowumbu ya Satana. Ndenge tolobaka, bowumbu to boloko ya moto mwindo 4400 ans. 13e siècle, mokili mobimba nde babandaki koluka Molimo Santu kobotama wapi. Wana tobosani yango te. Ntango abotami awa na mboka Nkamba, ntango abandaki miracle na ye, ateyaki liboso. Teyi ateyi, tika mabe tosala malamu, Nzambe alingaka mabe te. Bato balobi oyo mpe nani lisusu? Na misu na ye basali mabe. Kaka na mboka Nkamba moto akufi, mwana moke. Bikindoki ndenge ezalaka. Papa Kimbangu amoni ye moko ke ah bato oyo bayoki te. Na butu abimi. Habitude oyo ezalaki papa kulutu fo azala pembeni na ye. Ntango abimaki akende na Kimiala, papa kulutu na nsima aza kolanda papa Kisolokele. Bakatisi mai mpo bamata nzela Kimiala, bato wana mabe bayoki solo ya moto. Papa Kimbangu alobi, ah mwana abongisi mwana. Bakomi na esika wana, mais avant tout ntango atelemisi bango moto na moto na position na ye, telemisi bango bazongi na bango na tongo. Ye moko papa Kimbangu alobi awa na ndako ya Nzambe, soki omoni papa aza te, zwa. Yo papa soki omoni mama azali te, zwa bilamba na ye. Bilamba ya mwana bana ezanga pe te, soki mwana azali awa te, mema bilamba na ye. Bazwi bongo bakei na ntongo wana. Sikoyo na nzela alobi na bango oyo nyonso bokomona, soki papa, soki mama, soki mwana, kobeta te, kasi zwa kaka elamba bwakela ye na nzoto. Nde yango esalamaka mokolo wana. Ah tata, nzoka nde bizali ya mabe boye. Abwakeli elamba, ah, alamuki. Atala, ah, akimi. Ezala mama akimi, ezala mwana akimi. Me bana oyo babikaka, ye moko papa Kimbangu abikisaki bango. Mama aza na mokumba, nzoka mwana babebisa abimaka ye na butu. Ye nde alimbisaki bango wana. Le reste bapanzana Angola, Brazza, mikili nyonso toza na bango pembeni. Elakisi ke totika mabe, tosala malamu. Wana nyonso ezaliki likebisi. Awa na Nkamba bazali kokebisa butu moi, totika mabe, tosala malamu. Sikoyo ya mama Kiantondo, nkolo na butu alobi awa ozokende nsona, tika kobikisa mama oyo aza na ngombe nsuka. Ye mpe alobi mama Mwilu tikala kobeta ngonga. Ye akendaki, kasi atali mama wana aleki na ye. Ndenge tokendaka Kitunungu, mai wana ya ntwa ntumbu akati, bakutani na Nkolo Yesu. Kasi nayebi so tika kosalisa mama wana. Nde azongelaki mama wana. Me papa kulutu akote aza kotala, bazosola na nani? Ti azongi bikisi mama wana, nde akendaki na ye na Nsona. Marché ya Nsona esili, na retour Nkolo Yesu alobi mama oyo osalisaki aza kozela yo, aza na ndako na ye. Alobi yo kaka moto obebisa, olokaki ye ndenge nini, otie loboko abiki. Wana nyonso bitumba ebandi. Ntango mpe akomi pembeni ya ndako, atala mama wana yango wana na mwasi na ye tata Lubaki. O koleka te, mpo na nini obikisi ngai te? Yo moto olokaki nga? Yabi te, nga nalokaki yo te, nabikisaki yo. Atungisi, atungisi, akende droite, akimela na droite, ye mama na alandi, atimela na gauche, ye ali mama na alandi. O tia susu loboko mbala mibale. Yabi te, ezala kaka mbala moko, lokola obiki esili. Nde tata alobaki, alobi esili, lekisa. Papa Kimbangu alekaki. Nyonso wana bitumba. To likambo ya tata Nzambe ezalaka na bitumba mingi. 6 juin bitumba nde eyaki makasi. Mama Mwilu, papa Kisolokele, papa Mfuma Mbanza, papa Mfuma Longo mwana moke ya 3 ans, papa Mbanza 5 ans. Akimisi bango na Tadi. Ntango papa Kimbangu azongi, papa kulutu yeyo komi wapi na Mwanja Kienga. Ah mwana, mpe pourquoi oyo olandaka nga toujours? Abi te, E place bakobomela yo nga mpe fo nazala wana. Sala papa kulutu asalaki na age ya 7 ans ya makasi makasi. Ntango bazokanga chef medaille ya nzundu bakangi mpe papa Kisolokele. Balingaki baboma bango, bakimelaki na ndimba mankondo. Bango ya liboso nde bakangamaki bakendaki. Elakisi ke bitumba. Mosala ya Tata Nzambe ezangaka bitumba te. Wana bakangami bake Mbanza Ngungu. Papa kulutu chef medaille bake Boma na koko Kinzembo. Papa Kimbangu nde akendaki na Kinshasa ti likolo nzela nzela bitumba. Bankole nyonso bakendaki likolo 37000 familles. Me ekomi kuna ntango mosusu mpe ye kobima mangomba misusu lokola armée du salut ezalaki na mouvement makasi me oyo bakendaki na likolo mingi oyo bakangamaki na komba Simon Kimbangu batiki kosambela balandi mouvement wana mangomba wana bamosusu bazongi na missioni na catholique mpe armée du salut wana susu bitumba mpo bazalaki kosine ba pacte. Alors makambo wana ndenge ezomonana lelo, ta papa Kimbangu akufi, baye kobundisa bapapa na bafamille na kati. Makambo eza nango bele. E lelo oyo kobundisama ezali na famille mpe bazali kobundisa biso, bato ya ndenge na ndenge bazali kobundisa biso, mpe biso totelemi kaka na makambo oyo batata batikelaki biso. Biso tokochange te. Ndenge balobaka matoi ata ekoli elekaka motu te. Oyo tata alobi yango kaka, oyo batikaki testament yango kaka. Mowei lia biloko na ye, me liloba baliaka yango te. Sitoko danger ekozala. Olingi oyeba histoire ya Simon Kimbangu, landela yango ndenge ezali. Batikalaki ko changer te, ni ba papa na biso pe toko changer te. Pona nini makambo eza kozela biso ebele. Oyo bakobima bakoya bato wana bako changer ba montagne. Eza na Bible. Baye nanu te. Yo soki omoni bongo wana etiki nzela oyo ya yo olandi oyo miracle bato basali. Bawei bakozonga nano emonani te nano esalami te me motema na yo ekomi moto moto ola otika nzela oyo olanda nzela mosusu oki perte. Ntango bankole bazongaki Papa Kimbangu alobi Tsumbu Simon noko ya ba mama yo mema oyo baza ba moyi nga na mema ba weyi Nkolo Yesu alobi bongo ye Ntsumbu Simon alobi ah fo namona ye moko aloba na ngai me suka suka akufaki lumière ntango etape ye akufaki ake kolamelaka wapi na hôpital me ye azongaka biso moko tozokende kotala ye na lokengo makambo nyonso bahistoire ezalaki kozanga te akufi mpe na likambo ya tata Simon Kimbangu. Bitumba ebandi lelo te. Soki okataki ndai na kosalela Nkolo Yesu na Tata Simon Kimbangu, zala makasi. Mpo mokili mpe eza na mayele mingi ya kokweyisa yo, ya komonisa yo mpasi. Yo soki olobi nga confiance na Tata Simon Kimbangu, bango mpe bakotika yo te. Na ndenge ya Tata Simon Kimbangu, ndenge ba papa bakotika biso te. Bango bazokende, batikali koloba kaka ke botongela biso Yelusalemi. Soki totongi Yelusalemi te, pasi na biso ekosila te. Mpo na nini? Mokili mobimba tokoya wapi? Awa na Yelusalemi. Biso bato kotisaka bato nyonso na mausolée, neti Papa Mbenza abandaki na 12 heures lobi te butu mobimba ti na 8 heures nde asisaki, alali te, ale te. Ndenge natindaki kotisa bana koreki nyonso, tozokela makambo na biso ndenge batata batikaki. Na 5 mois bapapa batikali kosala makambo manso oyo tozomona na miso, oyo tozoyoka na matoi, batikalaki koloba te kokokabwana. Mingi mpe bamoni ke Papa Kimbangu, Papa Mfuma Longo akufi, a na kosambela lisusu te bazali. A Papa Kulutu akufi, na kosambela lisusu te. Mfuma Longo akufi, mpe Mfuma Mbanza, a na kosambela lisusu te. Ebele. Me biso lokola totelemi, likambo ezali. Tozonga nsima te. Tosala mosala, tosimba yango ti kuna tozokende, Nzambe ye moko akoyeba. Yango tozoloba, tobengaki bino ndenge Mfuma Longo alobaki. Lokola toye na Nkamba na 5 mois, balobaki makambo ebele, biso nyonso toyokaki. Tosambelaka mingi, babeko totika te, libondeli ya tongo na pokwa soirée, bitumba ekozala makasi. Tozovivre yango na miso. Yango nazo koexpliquer. Ba Belge basalaki tout de 21 ti 59, bamoni ke non, misala ya Tata Kimbangu ya Nzambe. Esikoyo bakimbangisi babima libanda basambela na bango le 24 décembre 59. Bakenda Papa Kisolokele signé, nalobi te ngai te. Bakenda Papa Fumalongo signé, ngai te. Bayaki na Nkamba, Mfuma Mbanza signé. Sikoyo na 21 Papa Kimbangu azwi Mfuma Mbanza, alobi na ye, yo bandeko na yo bakoki kobima, me yo otikali libela na Nkamba. Yo kokende epai te, natiki yo na Nkamba. Likambo wana ndenge toza kolobela yango ntango nyonso. Papa Kimbangu abotami awa, akoli awa, abandi mosala na Nkamba, abimi, azongi, makambo nyonso wana na Nkamba. Mfuma Mbanza soki akendaki Poto na 80 combien wana, bakendaki bango misato, Papa Kisolokele, Papa Dialunga na Papa Mfuma Longo. Akendaki nde Belgique, kutani mpe na Roi Baudouin, basololaki. Mpo na nini bokangaki tata mpe bonyokolaki ye? Bozalaki ba esclave. Wana mfumu Alongo atunaki. Roi Baudouin alobi bozalaki ba esclave, bawumbu. Mais balongi. Toyebi te ndenge tozali soki tokolonga tokolonga te. Toza koyimayima, toza na mabaku, toza na makambo mingi. Lelo memorial est-ce que oyo bakendaki likolo na tata Kimbangu ba changeaki mangomba mosusu? Programme eza ndenge nini kuna bazali? Donc elakisi que obandi mosala silisa yango komisa yango na suka. Mipepe oyo eza koya ya liboso toyebi te soki olonga. Changer. Tozoyoka makambo mingi ezowuta na Angola, kasi totia motema te. Soki omoni nga naningani te, naza nanga à l'aise. Ata oyoki, lekisa yango kuna, biso tozali te. Toyokani hein? Oyo tozoyoka basali basali boye te, biso totelemili kaka esika moko. Ndenge Mfuma Mbanza azalaki tuna chaise bakatos ezali wapi? Toza kozongisa nini na Rome hein? Bongo ya ba protestant na Londres, ba musulman, bongo ya ba kimbanguiste. Kasi ndenge nini tozo komona ke ah, soki bayoki likambo kuna eh, makanisi eke mosika? Non, telemela kaka place na yo wana, koderange bato te. Biso ndenge toyebeli ba catholique, ba protestant, ba musulman et ba kimbanguiste. Bongo bie bongo te? Makasi. Telemela kaka wana. Bato nyonso bazozela le 8 juillet. Oh. Tala histoire ndenge ezali. Ebandeli ti lelo oyo bitumba na bitumba. Dirigeant, un appel. Landa kaka nzembo oyo. Kanisa ke mabe oyo tosalaka Nzambe aza kozela biso. Likambo oyo bakosala mpo lokola tozoyoka te, Nzambe ye moko ayebi nini akosala mpo a recuperer bana na ye. Ntango nyonso bazoloba mibeko, mibeko, mibeko. Ah, papa mpe na 5 mois alobaki yango, mibeko totika te, ngomba ekokufa. Telemela kaka place oyo ozali ke Nzambe alongisa yo na mosala ozosala kati na lingomba na ye. Dirigeant. La sorcellerie, la franc-maçonnerie et toute sa confrérie. Un appel, un appel à l'humanité tout entière, de renoncer à la succession des mauvais emballages, héritiers des aïeux et qui nous avilissent encore davantage. Si le pouvoir du consolateur, Simon Kimbangu est la suprématie, c'est celui des magiciens, des charlatans de ce monde qui est-il? Si le pouvoir de toi glorieux, Papa Kimbangu est prépondérant, c'est celui des sages, des magiciens de ce monde qui sont-ils? Le méchant connaît ses mépris. Le méchant connaît ses mépris. espérant. De génération en génération. Louons le toi glorieux ici-bas. Papa qui va. Merci dirigeant. Na 5 mois ezaki likambo awa. Parce que makila kosopana na kosopana, kosopana na kosopana. Likambo wana ezosala pasi. Kasi mokolo ezali oyo balingaka makambo wana nayebi te position nini ekozala wana nde ezosenga ke mokili Nzambe abebisa yango kaka mpo makila eza kosopana mingi mpo na koluka kovivre ya bato koluka bazwa bambongo mingi me Nzambe mpe alobi mokolo ezali akokata makambo na ye. Fale naloba na nga kasi ah ah ba secret nyonso lelo te. Ti na lingomba tozali tolingi onyokola bato, tolingi osala bato na pasi, me bakebisi ezali. Koreki nzembo na nga wana yo Nzambe. Soki boyembaki yango bobakisa lisusu. Ah, koreki tozongela misala na biso. Toyebi ke tobandeli ya zero. Oyo ba tata balobaki ete awa bokotikala 100 ans soki ekoki bokomona makambo ekoya ebele. Mpe Satana mpe atelemi abebisa ba plan ya makambo na biso tokokana na bango. Bitumba oyo ezoya pamba te, bato batelemeli biso tobebisa kaka. Koreki. Merci Koreki. Na kikongo nalobi boye. Nkosi yengo biakanga mabena. Disongele votu feti profiter. Nkosi yengo biakanga mabena. Botuna na papa alingi aloba nini. Bakongo mpe baza na kati. Yebi te nzembo yango soki Ajax baza pre bakoyemba yango. Nkosi yengo biakanga mabena. Ntango ekoki. Leopard na lion baza ya kokangama. Nkosi valikisombe soko munafonda mane memase kasi isafwila manene kaendimo ya bulako Aleluya Yesu ifumu Yesu ifumu Aleluya Yesu ifumu Aleluya Yesu ifumu Aleluya Yesu ifumu Aleluya Yesu ifumu Ilunga niloko Yehova tumwase Vokalumoni kosiongako Muluva muzakangama Ilunga niloko Yehova tumwase Vokalumoni kosiongako Muluva muzakangama Aleluya Yesu ifumu Aleluya Yesu ifumu Aleluya Yesu ifumu Aleluya Yesu ifumu Merci Ajax. Baza ya kokangama. Mokonzi na biso nyonso Nkolo Yesu aza koya. Moto ake Angola azongi ake Afrique du Sud kuna atiki biso nzoto ezongi na Kinshasa tozomona makambo wana nde malamu Nzambe ye moko ayebi. Tozofingama, tozotiolama, bazokama mingi, kasi toyeba nzela yo kolanda kotambola. Mobateli azali kaka moko. Tosa oyo baza koloba. Soki osimbi yango, ah. Nazowelela mpe nsinsa ya libanda mwa lere ezali nsima mateya mokolo ya yenga tokɔtaka mpe na misala mpo na botongi. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambudi kwa Tata Nzambi munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.